Omoni to boye Lacoste ya ba dindon na yo. Eh premièrement, ya ba dindon mais là ba whisky na ba boss omelaka. Banini? Ba whisky ya ba boss. Lacoste ana mwasi ya bien te papa. Ana mwasi ya bien te. Wana na permettre tokoma ntina po. Zela toya. Toya ana mwasi ya bien te. Wana ndako ya bien te. Wana bana ya bien te. Wana mutuka ya bien te. Wana bilamba ya bien te. Wana problème ba fufu na ba pondu. Oliaka ba dindon na ba kwanga. Wana problème ya whisky. Sikoyo nayebi te koma bino ba Lacoste bino soki batindaka bino to ndenge nini. Sikoyo bakamwe calendrier ya Ferre epesi bango vertige. Depuis calendrier Ferre Gola local. Nali ko rappeler bango Ferre Gola azali deuxième musicien congolais abeta na Cuba. Bango biso Rochero après Ferre Gola. Ferre abeta na Russie. Bango bakela kobeta te. Bango babeta na Cuba te. Okomprendre sikoyo Copa Philippines nde ezoya. Bango eza lokuta. C'est-à-dire ba Philippines. Tina niveau Philippines. Philippines. Wana na moto oyo alobaka alobaka. So omoni moto avandaka kimia omanke avandaka kimia jour alobi. Tozongaki poto ya santé. Mongunia akoti Lacoste na mongunia na biso. Lacoste? Mongunia. Ni Paul Bika azo produire Oligolo. Na mbongo nini? Na mbongo nini papa? Mbenga mvama. Mvama ya wapi? Lacoste aza na eloko te. Afandaka na lupango ya bato ebele Lacoste yo. Ofanda na lupango ya bato ebele na nsima na cité Bethel. So mbongo sio. Afanda na chambre ya bato ebele na nsima cité Bethel Lacoste. So ozwa mbongo ya produire mutu wapi? Botika komeli musique ya ba jeu eza esu te. Moni eloko moko alobaka ngai adefendaka Ferre Gola. Vie privée, vie ya vie privée ya Ferre Gola etalaka nga te. Makambo Lacoste eza nini? Yo osumoni moto abikisa bio nga bafai na bangando bakesaka na mai baluka l'hippopotame baluka banani bakesaka bakenda neti Lacoste. Lacoste comprena ke soki aye adéborde si Ferre Gola bagola bakoya kombo na ye kosila te. Papa, eloko epai biso bango salo Ferre abeta na Amérique latine eleki Apollo salo eleki Apollo papa mwana ata shobe samedi awa omona video ya shobe zero ya bango kutu parti na pamba awa ebima te. Papa na ba age oyo moko azo raisonner dide la coste. Dide la coste na minute oyo eza boye po raisonner na vie na ye. Bana ba kolo ba mikolo. Aza na bimole na ba mission ya papa. Ah dide la coste na mbongo te na kuna le perso pe na lengi na mbongo. Aleki na palais na lengi mabele. Bana baboya ye ye na France bana Belgique Lacoste yango oleka na TV osala comédie na TV bato bacomprendre ke aza moto ya maboki. Lacoste aza moto ya maboki. Lacoste aza moto ya maboki. Na biso ke bino bamaiki lokamba to toza bino ba bakisengi ba babourike ba bakisengi babourike soki batindaka bino boya komekaka sale wana eza reserve te eza reserve te nga ayebisi yo sala makambo na yo maiki lokamba lobela makambo ya Fally bomesana kolobela Fally moto akosaka bato mpe akosaka te bato baya te obanda bango mabe obanda bango mabe invitation lokola ardoise mais avec given ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu grand menuisier ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden invitation ya boye bongo ya mokolo mpe tilata mabe maison given abosani bino te atieli bino mpe promotion ngole ya pamba maison given balinga mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Show, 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 show. Oyo eza ngonga émission na bino show en direct ya Showbuzz. Hein? Na répétition ya Ferre Gola, première répétition na Showbuzz, ça va inda. Ah, nde toza, ça va inda et ça va bouger. Hein? Ça va bouger, ça va bouger ici na Showbuzz, en direct ya Showbuzz, répétition spéciale pour la concert à le 30 na Peme et puis ah na Showbuzz, nous sommes en direct na Showbuzz. Nazanga moko te na na Liverpool nde tokosola na ye. Merci na général manager. Clovis Fimpa napesi yo bambote ebele papa vraiment bambote na ebele na mama Doris Fimpa pourquoi pas na grand prêtre Maya Maya Moto Maya Tumwa le grand boss je te salue encore une fois merci na nioso tout oyo ozosala mpo na ngai. Je sais pas si Liverpool Djenga akosala déjà entraîner on a que 15 à 20 minutes de lisolo. Chaud, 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 toujours. Moto, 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 moto en direct de showbiz. Ouais. Moto ya mabe. Merci. Nalingi chaud, volume eza likolo moto ya mabe. Lobika makila na musique. Toza na moto ya mabe, Ferre Gola moto ya mabe. Nakobongisa na invité na nga ba micro wana. Merci. Bato to bolingaka biso nde toyebisa bino ke rendez-vous na showbiz eza tout feu tout flamme lelo répétition ya moto mpe ya show tokutani biso tu na showbiz. Merci papa Hervé Nika Boloni na en direct de Kenya place oza. En tout cas Nzambe abakisaka ebele mpo ozo continuer kopesa biso opportunité bayokaka biso. Merci na DG Polo ya Kutu Botoko bato asimbi bureau so totali toza na showbiz. Rendez-vous ezaka moko le 30 septembre nde tobisa bato ya showbiz. À part wana ya 19 heures toza sikoyo na show ya moi. Show ya moi ya 20 ya 20 mai. Wana na compte ya ba jeune, na compte ya chef de l'État apesi misusu bagolo opportunité toya tosangana mpo tolakisa bango tolinga bango kaka na ebele. Mpona minute oyo eza bagolois ou rien. Bagolois ou rien. Bagolois ou rien ndeko na nga. Donc, Ok, rapidement Liverpool Djenga tokozwa mbangu mbangu parce que moi oyebi kaka moi Moi, chaud, chaud, place chaud, oyo toza mpenza chaud. chaud, chaud, Liverpool, Ouais. je sais pas comment vous avez fait, comment bino esali bino au moment où oyoki Didier Lacoste na bike ye azoproduire Orly Gola. Bon, mpona biso toyebi te soki eza comédie Tchana, tchana. to ezala pena ndule. Omoni ntango toloba ndule ndeko na nga Clégy, bagaulois, bagaulois bozala kaka éveillé, bagladiateur, bacombattant nde nalobaka bacombattant, basniper de Ferre Gola bozala kaka éveillé. Po banguna bakotaka na terrain, to banguna bakota ntango toya otake banguna bino bolinga tosaka recul. Ok, reculer premier sauter, tozongaki mpo toya sauter monguna akoti Lacoste na monguna na biso. Lacoste monguna ni Paul Bik azoproduire Orly Gola na mbongo nini? Ah? Na mbongo nini papa? Na mbenga mvwama. Mvwama ya wapi? Lacoste aza na eloko te, afandaka na lupango ya bato ebele. Lacoste yo ofanda na lupango ya bato ebele na nsima na cité Bethel, so mbongo sio afanda na chambre ya bato ebele na nsima ya cité Bethel. Lacoste so ozwa mbongo ya produire mutu wapi? Botika komeli misiki ya baje eza esu te. Misiki ya Kongo oyo bino nde bona posa yango echite na minute oyo misiki ekita esu te. Misiki ya likolo, Ferre Gola atie misiki likolo. Tozozela dynastie volume 2. Tozela dynastie volume 2 papa. Biso tobeta moni omoni to boye Lacoste lia ba dindon na yo. Premièrement lia ba dindon, mela ba whisky na ba boss oyo melaka. Ba nini? Ba whisky ya ba boss. Lacoste Lacoste amela whisky ya ba boss. Ana mwasi ya bien te papa. Ana mwasi ya bien te. Wana na permettre tokóma ntina po wana. Zela toya. Toya ana mwasi ya bien te. Wana ndako ya bien te. Wana bana ya bien te. Wana mutuka ya bien te. Wana bilamba ya bien te. Wana problème ba fufu na ba pondu. Oliaka ba dendo na ba kwanga. Wana problème ya whisky. Siko nayebi te vraiment bino ba Lacoste bino soki batindaka bino to ndenge nini. Yo oloba okoproduire mutu oza na eloko te. Ndenge toza boye toza baye tolingaka misiki ya Congo. Omoni ba individu awa fe na biso nani, fe na biso Zakari Bababaso. Aotala ba biloko aloba mpo na kombo ya Ferre. Yo tosuki wapi? Alobaka point francophonie bokobeta. Yo sikoyo tosuki wapi? Toza na tournée ya Amérique. Tournée ya Amérique, merci na DG Paul mosala kitoko. Tournée ya Amérique. Tournée Amérique wana eza te kaka oyo tosuka na ba Chicago ou tokosuka na ba Las Vegas. Tobeta sikoyo Amérique latine, Amérique du Nord. Tona concert na Brésil na kati ya salle. Tona concert na Cuba na salle. Mais namoni nani frère na biso nani Mike Lokamba alobi ke salle wana salle nini oyo ya Olympia ya Amérique. Na biso ke bino ba Mike Lokamba to tosa bino ba ba kisengi ba ba bourrique ba ba kisengi ba bourrique. Soki batindaka bino boya komekaka salle wana eza réservé te, eza réservé te na yebisi yo. Sala makambo na yo Mike Lokamba. Lobela makambo ya Fally, bomesana kolobela Fally moto akosaka bato. Ferre akosaka te. Ferre akokosa jamais. Tokobeta na Kiba. Ba salle tout tokobeta eza reserve mpo na Ferre Gola. Fally abeta na Amerique, salle nini Fally abeta ya malonga? Babi Olympia ya Amerique wana eza deja bo reserve yango te. To reserve yango te ndenge nini? Ferre eza mpona bato. Ndeko na nga, Ferre azokende kobeta producteur aza. Eza différent na Ferre na Fally. Fally akende kobeta ba coproduction. Coproduction na ba showcase. Parce que Ferre akende concert ya solo. Pe nde toloba boye bo comprendre que biso toyaka kokosa te. Bolobi nde makambo ya calendrier te. Bino na basakari bosanganaki bino ba Mike Lokamba, basakari bosangani bino tout. Lelo calendrier na biso eleki kala depuis fallait banda otia calendrier ndeko na nga. Calendrier ya oyo ezalaki. Calendrier kobeta na Amérique oh, ekangolo pia Congo pia Congo. Ah. Ah. Israël Poutine. Bango zwa micro. Zwa micro mopanzi sango. Merci, osololi bien. Siko tosolola, mama tosolola. Ouais. Bango bakanisa on dirait tobangaka bango, ok? Tomeka mpo osola moke. Voilà, merci. Tomeka mpo osola moke. Bango ba comprendre te Ferre Gola, bango nde Ferre Gola a surprendre bango. Or, nayebisa bango à chaque fois, à chaque reprise, swana na moto alobaka alobaka mingi. Oso moto alobaka te, jour akoloba, ezala scandale. So bakomi kokamwa, bakomi koluka bango nanu. Comprendre bango nanu salle bakobeta wana ya sala 42 000 places. Bango baloué kaka 14 000 places. 14 000 baloué 14 000. 14 bamoni plein na bango eza ya 14 000. Mais chose étonnant, bateki 21 000 billets. Comment yo loué 14 000 billets oteka 21 000 billets? Comprendre? Bakosa bino te. Bango baki na système ya kosa leka. Parce que bakamwe calendrier ya Ferre epesi bango vertige. Ferre Gola, ntango ba Ferre Gola local. Nali ko rappeler bango Ferre Gola azali deuxième musicien congolais abeta na Kiba. Bango biso Rochero après Ferre Gola. Ferre abeta na Russie. Bango batika kobeta te. Bango babeta na Kiba te. Okomprendre parce que Copa Philippines nde ezoya. Balobaka eza lokuta. C'est-à-dire ba Philippines. Tina niveau Philippines. Philippines. Swana na moto oyo alobaka alobaka. So omoni moto avandaka kimia omanke avandaka kimia jour aloba ezala somo. Bango balingaka Ferre aloba. Ok artiste na bango akoma porte parole na ye moko. Akoma porte parole na ye moko. Nde nini limbola mona. Na bien neti Ferre Gola akoloba nini parce que Liverpool Djenga azali akoloba nga azali na koloba toza ebele tokoloba. So bango wana moto akoloba te banda petit alinga etengama kenda poto bazwa défaillance. Petit moko belinga etengama ba extra na kima. Baye kozwa sœur mama. Sœur mama pe akokaka te parce que ba Gaulois to encercler bango. To encercler bango. To comprendre que non Tango asekeli bango, bakomi kozanga moyen ya kobimelela. Comprendre? Tosololaka bango musicalement, po ndaka ba vie privée. Tosololaka musicalement. Na kolakisa bango de quoi Ferre Gola aleki star na bango. Ba trophée oyo bango bazwaka. Moko kaka ya Ferre Gola, emela ya bango tout. Moïse, nioka ya Moïse. Emela, emela ba nioka ya Pharaon nyonso. La Nabia, il y a une autre problème où c'est que l'artiste qui Didier Lacoste abi azo produire Orly Gola kende koluka ye pourquoi pas bagolo bino moko boko soutenir grand frère ya artiste. Sikoyo omoni eloko moko alobaka ngai adefendaka Ferre Gola vie privée vie ya vie privée ya Ferre Gola etalaka nga te makambo Lacoste eza nini yo osumoni moto abimisa bio nga bafani na bangando bakesaka na mai baluka l'hippopotame baluka banani bakesaka bakenda neti Lacoste. Lacoste comprenait que soki aye a déborde sur Ferre Gola bagola bakoya kombo na ye kosila te azoluka base Lacoste aluka base chaque jour avant koleka lobi yo ata finga Liverpool dans Lacoste ye moko aza porte parole baza ebele bango ba leader dans Lacoste ye moko baza Lacoste petit wana Liverpool amaka pamba oyo ba oyo ba Papa afinga Liverpool na TV petit wana. Nani petit wana ni petit wana. Mwana Bill. Na vie na bango baza ebele bazala ba porte parole na bango. Moto yo yo kiteke Bill Bill aleli eh Israël bo so Bill okolela pona ndeko na to sola. Te moi pour Bill. Okolela pona papa. Pressé. Bakosaki na 5 000 moko ya envoûtement. 100 dollars na biso régie ça. 100 dollars. Ya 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 ezalaka. Comprendre ndeko na nga o souffrir zwa oyo bakisa ata mwa carburant aye ko asituki papa joya lamusa biso. Tokota le 1er janvier 2023 na masolo na ye na monoko. Ozo comprendre? Sikoyo bakamwa kaka nalobi na Ferre, Ferre arépondre nga te, nafingi Ferre, abloke ngai te. Bakamwa sikoyo, bayebaka te Ferre. Ya mabe ezali, ndeko nanga Poutine azo batri ya Dynastie volume 2 ya générique na biso, abwaka yango na générique na ye. Abwaka yango na No Stress. No Stress epesi plus stress. Stress epesi plus stress. Kolela po stress epesi plus stress. Donc olezala non moins, epesi plus stress. Ndeko na ngai, tolobela beaucoup plus mambo eza toyebi te. Tokata calendrier papa Hervatie, ndeko oza mopanzi sango. Calendrier papa Hervatie, depuis misiki ya kunga ebanda, nanu moto asala, nanu moto atya calendrier oyo te. Te, baokamwa masolo miti na mboka ba Neymar. Ok, midi Brésil, papa. Ok. George Barbosa, général George Barbosa yambelaka baartiste, baplan na nge ya Brésil bazali ya kosepela. Soki bakomi koluka, okende ba Google. Mais oh, na rappele bango, Ferre Gola tie badate na ye, bakende kovérifier yango bien. Sikoyo bango bakendaka, bakenda batourisme po video eyaka te. Concert nini babeta oyo video eya? Fally abeta, ezalaka te. Balonga Apollo. Bakenda batourisme. Papa, eloko ebai biso, bango salo Ferre abeta na Amérique latine Elekeli bango. Eleki Apollo, salo wana eleki Apollo. Papa. Gola mona ata Showbase, otandi na Showbase samedi awa, omona video ya Showbase ekobima. Ya bango kutu Martyr ya pamba awa ebima te, Martyr ya pamba. Garçon plaisir, garçon plaisir, garçon plaisir yeyo. Comme en direct ya Showbase par rapport à préparation ya concert ya Showbase et puis ya le 30 na 20 mai. Eloko tozo comprendre te ezaki bacalendrier ebimi, bamosusu balobi basalle eza non loué. Bino bozala na orchestre. Mike Lokamba précisement abi basalle neti Olympia ya Amérique oyo tomoni na calendrier eza non loué, eza daa na bato mosusu bakobeta le jour. Ndeko na nga Clégi, faut comprendre lelo na bandeko na bino bajournaliste ebele bakoma koluka kocréer buzz, bakoma koluka kocréer buzz mpe balakisa tendance na bango ke bazalaka na baorchestre moko. Sikoyo bakoma koluka ke bazalaka paye na baorchestre moko boye. Yango sikoyo bakoma koluka ke bacombattre biso koto. Donc na ntango calcule bango te, toyebisaki bango ke makambo ya pasi ebandi. Bino moko bomoni niveau ya baprogramme esopani. Toyebisaki bango ke bakocomprendre baréalité, bakocomprendre Ferre Gola, Jésus de nuance, phénomène, mambo osala na mboka oyo. Wana eza première fois topeti bango wana. Tozolongwa kala mingi te, tolongwa deja, bamona totambola nyonso après Showbase. Showbase eyakwa, Showbase na stade Tata Raphaël eyako lokola concert de revoir na biso, d'entraînement mpe concert de revoir na biso. Donc tozolongwa kala to te, tozokende na mboka ya Oncle Sam, kotambola bacanada, tokokende babrésil, tokokende vraiment mwa bamboka ebele. Après wana sikoyo totali nsima ndoki kota mikili ya poto. Bato na Kiba, bato na Kiba bakoyoka lingala. Papa, papa, abeta déjà na Kiba. Tokenda na Russie, tobeta na Russie. Banda tobeta na Russie ti lelo, artiste nini abeta na Russie banda histoire musique congolais banda? Aza te. Eza kaka biso moto tokendaka place yango, tobeti, après bato bandi kolanda biso. Sikoyo omoni Mike Lokamba, Mike Lokamba azalaka na stress, azalaka cordon ya Tracy Mbelenga na Claudie Suka, bakoyelenga Congo. Mike azalaka cordon na bango pa Grâce Mbizi. So wana baninga balekai na vitesse, bakende kovanda po tosinstalla ye akoma na vertige. Epaute. Ah, ya kosaleka yakendaka Dubai. Pota moyibi. Akendaka Dubai. Pota moyibi, pota moyibi, pota moyibi. Tomonitana complexe, olinga basi, alingaka. Une dernière question eza par rapport ya Didier Lacoste. Papa, na baage oyo moto raisonne Didier Lacoste, Didier Lacoste na miniti oyo eza boye, faut raisonne na vie na ye. Bana bakoli, bako mikolo, bimoleka na bemission, sala baparti, lokuta. Didier Lacoste na mbongo te. Ngango na le plaisir, naleki na mbongo, naleki na mbongo, naleki na palais, naleki mambo ebele. Bana baboya ye, ye na France, bana Belgique, bana famille bayokana. Omoni na baage oyo wana, eza baage ya koleka TV, kosala bafantir na TV. Lacoste amona koleka na TV, osala comédie na TV, bato bacomprendre ke aza moto ya maboki. Lacoste. Aza moto ya maboki. Lacoste aza moto ya maboki tete. Aza mpe Moto mbongo na chaussée. Yo soki omona patron nini na mboka aboma mbongo na kati ya société. Aboma mbongo na société. Etali musicien oyo so bamemi mbongo na produit mwasi na ye alokotaka aza patron te. Imagine. Déjà basi na mabe. Etali musicien oyo na concert na ye na concert na ye bamemi mbongo mwasi na ye alokota. Biso banda tovanda plateau. Bato ebele baotuna meme na bacommentaire ya bemission ndenge nini baosala mpo baya fm bazwa babiye ndenge nini etu. Ouais, mpona koya fm, omoni, fm eza concert na biso te, eza concert ya mboka, eza concert ya mboka. Naosenga kaka na Bagaulois, Bagauloise, ndenge eza wana, à partir déjà ya 7 heures, 8 heures juste, baoyo baza na mposa ya kozala na concert wana bozala déjà wana. Baoyo bakokoma avant 9 heures, topesa bango bainvitation, bakokota. Mais baoyo bakokoma 9 heures juste, porte ozala déjà ekangami. Chef de l'État akoti, moyo okota soki ozala te. Mais na bagroupe WhatsApp nyonso tout déjà. Déjà neti yango oyo comprendre, tozwaki yango, topesi na baadministrateur ya bagroupe ya WhatsApp to bango nde bakopesa na bato na bango. Mais bato bakozanga to bazwi nanu te, bayaka ntongo. 7 heures, 9 heures bakokota jour. Presque tokomi na biso déjà presque na suka. Nayebi te, bamot de la fin moko moko et puis badédicace rapide, mwa de mabanga de mabanga. Ouais, donc tokomi na suka, mais nga na osinale bato kaka omoni concert oyo tobeta ya Martyr wana, so toana deux concerts le même samedi wana na Tata Raphaël. Omoni, tobanda na Tata Raphaël ba 10 heures à 9 heures. So tosilisi wana, toye palin, topemi, tobendi mpe ndenge ezalaka kaka. 19 heures sikoyo tobimi le showbase. 100 $. Sika sikoyo omona Liverpool akobimisa pièce na ye nini akolata na soir, na soirée oyo obeta ya soirée ya soir. Donc, wana ma ezala motu nyonso akobimisa pièce na ye wa kotala sikoyo musique ya Ferre Gola, Jésus de Nuance, l'impérateur de la rumba congolaine, ya mokolo. Donc na kati ya salle showbase, donc salle oyo cette fois-ci eorefouler bato, omona ma niveau ya bikamusi ekosalama na kati ya salle. Ekobukana. Ebotyango bapile. Bato bagrimace te, bato bagrimace te, bakocomprendre baréalité ta bakoma na salle. Tobeta Martyr wana, tina na lota bato ke tobeta Martyr wana, système aniata moninga senga pardon. Oyo bayaka na Martyr mpe bamonaka même malobo nalobaka ke niata moninga senga pardon, ekontinuaka yango. Moni nalobi ke baya le 30, bacomprendre baréalité, bamona ma Jésus de Nuance, l'impérateur de la rumba congoliano. Mpe mikolo tokomi na système, chaque production tokomobeta, tokomi koannoncer quelques chansons ya deuxième production ya Dynastie. Volume 2 wana eza oyo eza volume 1 ya volume 2. Volume 1 ya volume 2. Voilà, volume 1 na kati ya volume 2. Voilà, voilà. Ngai nalobaka ke Bagaulois, Bagaulois bagadator baembrouiller bino te, bogarde silence. Baembrouiller bino te, baobanga Dynastie volume te, bakopesa bambuyema, baotina bato bapesa bango bambongo, bolekaka boye, bonisa Bagaulois, parce que Bagaulois bakokoma fokisa mitoko okipe bango te. Gaulois, Gauloise, Dynastie arrive avec force. Partout ozali to afocus na Dynastie. Donc déjà samedi oyo à partir ya 7 heures tozala wana ebele ebele, parce que mokonzi akowumela te mpo soir toza na showbase. Donc deux concert na journée oyo esalama te, topeti na moi, topeti na soir. Deux concerts na journée yaka biso tosala. Tosala. Toye na nini, na stade. Tobandango le 1er juillet, keba, tobetaka na Kinga Kati. Ya Kinga Kati. Mariage préfet. Kaka biso. Biso après toye. Biso obeta yango te. Toye Pullman na chapiteau. Voilà. Ekende kaka. Biso tobandango boye, orchestre ebele batambolaka nzelo. Nde papa chéri mpe déjà salango. Génération na biso, génération na biso, génération na biso. Oui, bambote nanga vraiment. So natali vraiment, napesi mbote epai ya Berado, Prince des Amour na El Chapo. So nasongi lisusu, namoni le général Fils Kelele. So natali lisusu mpe na ngai ya Willi Musheni, ya Willi Musheni, le véritable code mondial, Bruno Lubika, mbongo ya solo, mbongo ya sikasika. Natali lisusu, namoni masa na nga RG na kati ya Mwanda oyo ayambaki nga vraiment. RG. Lutati, RG, RG. Donc wana ma lui, c'est mon pote, napesi ye vraiment bambote. Donc aza ma social na ndenge akosakana te. Bato tu balingaka biso, baya dada ngwa bana, bato tu balingaka biso. Donc dynastie arrive bientôt avec force. Ya plaisir, abosani motu moko, j'aime banku. Mbongo wana, moto ayilunga, j'aime banku, moto ya mbongo. Nga nalingi na sentir après. Omona ye na j'aime banku. J'aime banku, j'aime banku, j'aime banku, j'aime banku. Oui, bambote ebele na matete la Gauloise. Olia na yo, yo nayebi koza kilo. Bambote ebele na matete la Gauloise, bambote na maniki tende d'or, mama Maki Wembo ya biso ya palais, ve nanga Lukeba Kweno Claude. Sans oublier général manager. Mama présidente na biso ya bagaulois na kati ya Kinshasa. Yvette Mbiya Zanoti. Mbiya Zanoti, zando na maboko. Marché central na maboko. Janita Mbu business na peso bambote. Mbiya Zanoti, nabosani pe te Yvette Mbiya Zanoti, Tishik Boy, bato tu bolingaka biso, rendez-vous kaka le 30 wana, 10h 20 mai, 19h showbiz. 10h wana soki baye. 10h musique ebandi, fast musique ebandi, mutu tu kota stade. Aza na mposa kokota concert. Elso Masuanoe, Elso. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Ezalaki kaka juste show ya showbiz. Topesi moto na showbiz, c'est comme ça que ça va passer ici le 30. C'est comme ça, merci na bato to balingaka nga, bo continuer ko s'abonner na chaîne na bino bolingaka mingi. Keo, on se retrouve prochainement. Ciao.